Collège electoral ezali ndenge tobengaka misala na nzela nini bana ba ekolo Amerika baponaka mokonzi ya ekolo. Tala ndenge etambolaka. Sima na lingomba moko moko kondima molakisi elongi na yango, molakisi na elongi aponaka na mayele manso oyo akozala na ye na nkasa ya maponami. Liboke na bango ekobeta ntangwa na makasi manso na kolengelaka maponami ma suka ya mokolo mwa mitano ya sanza ya 11, mokolo mwa mosala mibale ya sanza ya 11. Na mokolo mwa maponami, Baponi bamikomisamaki bakokende na bisika bya bango ya kopona mpo na kopona molakisi elongi ya lingomba na bango bo mokonzi ya ekolo. Mokonzi akoponama nde na misala mibengami collège electoral. Collège electoral ezalaka na kati na yango na balakisi bilongi to baponi banene bazwamaka kolanda bilembo bya maponami ma Etat moko moko. Ba Etats eye ezali na bavandi mingi bazalaka na baponi banene ebele. Ba Etats ya bavandi moke bazalaka na bango moke. Mpo na kolonga ebonga ya mokonzi ya mboka, kandida moko moko asengeli kolonga bato mingi to baponi banene 270. Baponi banene baponaka nde pene na nsima ya sanza moko, kasi mokonzi ya sika avandisamaka na ebonga na ye kaka nsima na kolapa ndai na suka ya sanza ya yambo.